Celeo alobi Bill Clinton aza ngulu ya Fally, pendant que bato bayebi ke il faut Fally abengisa Bill Clinton comme invité na ye. Akoki kosala makambo nyonso, mais visa bazwele te. Yebisa aluka visa mosusu, bakobenga ye ngulu un jour. Yango biso Bakongolais tomiboma na biso pour rien. Nzambe alimbisa bandeko mosusu bao bakota na lokolo na équipe, babengaka nini, bakota na école oyo basala musique ya défi. Oyo musique ya défi oyo bajeune beye baosala, bakomi bapression yango mosusu, esuccès esila, komi kandakanda. Biso aza na baréticente wana, aokamwa mpe yo olobi ke ya musicien na ye. Nalobi ese ngai nakosala bajeune ndenge wana académie ya moto esala yango te. Secret eza nini? Nzela yango, c'est comme si bato ebele baokende wana. Banani bakei? Nzela onde oyo. Groupe asuka namoni ezaka ngai te, outi okende te, groupe tokei 22 personnes, biso kaka. Non, bekama oyo tokende na groupe wana te. Ah ouais, babeti concert wapi? Na Grèce. Azalaki, aza artiste, azala mpa na ngai ti fo na apesi mpe babénédiction. Eloko azolinga yango te. Natunaki, alobi makambo wana ayebi yango te. Yo obete mpa na yo ndenge nini? Ah bon, moni biso bamusicien, soki olati mwa bamoskino na boye neti nga, nakomomonaka mamo nakona kokosaka bato, nakoma lobaka ba n'importe quoi. Bamoni conscience ya moto, bakosaka yango te. C'est juste Nzambe so apesi yo lelo pondu, nga apesi nga poulet, so apesi nga matembele, yo apesi yo mpakasa. Donc dans la vie eza bongo. Donc eza nango kaka opportunité pour le moment. Na biso tokutani na chance wana, lobi tokende, yo asali baplayback, eza déjà bien, premier pas. Prochainement bokende mpe groupe ndenge biso mpe tokei, moni tokenda ye liboso juin. Neti bajeune basali playback kuna. Namona bajeune oyebaki na Paris, omona mosu mosusu ake ye moko asali playback. Par exemple asali, babengango showcase, babele bakendakendaka ti sa showcase na Paris. Showcase tabeti baconcert na Paris. Non, mais nga namoni image showcase na bokuta mpongo, napesi ye mbote, asalisi showcase na Paris. Oyo biso mpe tosala yango déjà, bashowcase déjà. Fallait sikoyo kokende na groupe, faut ezala complet. Bokoki deux personnes, trois personnes, bosaka showcase. Mais si bokei plus de, neti biso tokende plus de 22 wana na biso, aza na artiste moko abinisa mpe, mais aza ta mosusu délaissé, aza ta mosusu négligé, bato baosala neti babosana ye. Salut, c'est bel et bien l'artiste comédien Jean Molaï. J'habite à Paris et pour moi, Senwave va changer complètement la donne. Moi et ma famille habitons en France et souvent nous envoyons de l'argent en RDC, République démocratique du Congo. Avec Senwave, on peut envoyer au minimum 1 euro, ce qui me permet d'envoyer souvent des petites sommes à mes proches. Et c'est super facile, je peux l'envoyer à la maison avec mon portable et sans frais. Alors, dès aujourd'hui, téléchargez l'application Senwave et découvrez les transferts d'argent simples et sans frais. Frais. Grâce au code promo Congo Mokili, vous pouvez bénéficier de 10 euros lors de votre premier envoi. De retour au plateau, mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs amoureux de l'émission Bez Ndoule. Je suis avec Chouchou Miyake, l'artiste. Salut Chouchou Miyake. Salut Noni. Bon retour au pays, hein. Merci, merci, merci beaucoup. Bon week-end mpe na yo. Merci beaucoup. Ah, Nasepeli komona yo. Nga mpe nde koleka, tala kaka, fallait na ya émission kutu awa na chaîne na biso ya Congo Base TV, hein. Fallait depuis avant to voyager awa na septembre, tosala mwa baprogramme na ya mwa bacontretemps, moni aye na mwa badémarche ebele ebele, kende bozonga bozonga boye. Vraiment, je m'excuse vraiment auprès na yo et puis ya Non, c'est la ya famille, chaîne na hein. biso, ah ouais, parce que biso, ouais, Robinson Moulenda, non, alingako trop Robinson Moulenda. J'ai respecté les rendez-vous aujourd'hui, donc na ye po oyebi na oto ya Kin vite fait, bato bayebi aye mpe teke na Kin. Nga moko mpe nazalaki surpris ya oyoka déjà na Kin. Tosala makambo bongo mikolo, tosala makambo nde Nzambe aolinga. Tu vois, surtout quand tu parles avec Dieu, il faut respecter banorme na baprincipe ya Nzambe. Nde toloba, il faut savoir lire. Nabanda no mbala moko parce que tokokore perdre derrière le temps. Nayebi qu'il faut tozwa yo eloko moko boye lisusu mpo tosola. Ouais. Bon, après Chouchou Miyake, ofandi temps ebele na Poto. Nakoma ovanda na Poto, mais je viens souvent. Okoma ofanda na Poto. Non, nangi nalobela après retour na yo na Kini. Osali temps ebele na Poto. Na temps ebele ofandi na Poto, yango nde moto epesi yo. Baproduction oyo yango moto efungoli nzela ya baproduction na yo, c'est-à-dire okoma oya kozwa bamusicien, okendaka na bango poto, bobetaka. Non, nini influence baproducteur kuna mpo okoma kosala makambo ya ndenge wana? Non, eza nango, eza wana te. Premièrement, eza moi, je suis artiste et musicien. Moni musicien partout ozali, cope ekokoya, contre ekokoya. Eza mpe na bachance mpe, parce que je suis pas grand koleka bamusicien nyonso ya Congo. Nakoki koloba te nga aleki bajeune to bamusicien nyonso. Opportunité ezala Nzambe moto apesa yango na courage. Et puis moi, je suis artiste. Soki olobi mpona kovanda na poto, non, moi je pense pas, parce que nga mpe naya kobeta na Bangola ti nazalaka na poto te. Oyebi ke naza jeune parmi bajeune na liboso, nabeta na Lwanda trop. Et puis naza premier, oui, ebele. Nga naza bafidèle kuna nde mpe na Paris. Bakóma lelo bafidèle ya Chouchou Miyaki, bakóma ebele na Paris. Napesi bango to babon week-end na bango. Lelo maleli mikolo, bablouse ebima, bakazaka ebima, baimpere ebima lelo na Paris. Nayebi ke baévénement to eza na Paris, bato na nga to bazala. Donc ça veut dire nakenda kobeta mpe na Lukapa kuna, moto ya liboso, ministère liboso, Chouchou Miyaki, na 2015, avant ngulupa to ya baministère koma obeta mpe na Lukapa na Angola. Ça veut dire ezali courage na nga na bachance na nga oyo Nzambe asala muna na bachance na ye. Lelo oyo oza guide ya nzela ya poto wana? Donc je peux pas, nakoloba bongo te, nakoloba bongo te. Nazala guide, ngai naza motu bawelelaka te, nawelelaka te. Ngai nalingi bato bamona nde grandeur de Dieu. So yo obengi nga guide, bon, ngai nakoki komindimela yango bongo te, mais bato bango moko na bandako bajuge biso. C'est pas oyo nasali, oyo naosala. Nalobi te ke moto mosusu aza incapable ya kosala yango. Tout le monde akosala nango. C'est juste Nzambe so apesi yo lelo pondu, nga apesi nga poulet, so apesi nga matembele, yo apesi yo mpakasa. Donc dans la vie eza bongo. Donc eza nango kaka opportunité. Pour le moment na biso tokutani na chance wana. Lobi mpe bato mosusu baya, bajeune mosusu mpe namoni bazokende mpe basali baplayback. Eza déjà bien, premier pas. Prochainement bokende mpe groupe ndenge biso mpe tokei. Moni tokenda ye liboso. Neti bajeune basali playback kuna? Namona bajeune bayebaki na Paris. Omona mosu mosusu ake ye moko asali playback par exemple, asali babengango showcase. Babele bakendakendaka ti bazokendekende trop. Namonaki mpe. Mpo nga nayebi ke Bekama oyo tokende na orchestre na ye, babeti mpe baconcert. Oui, bon, neti jeune frère na nga wana, Patrick Bekam, napesi mpe bon week-end mpesa azali, auti okende kosala showcase na Paris. Showcase te, abeti baconcert na Paris. Non, mais nga namoni image showcase na bokuta mpongo. Napesi mbote, asalisi showcase na Paris. Oyo biso mpe tosala yango déjà, bashowcase déjà. Fallait sikoyo kokende na groupe. Groupe faut ezala complet. Bokoki deux personnes, trois personnes, bosaka showcase. Mais si bokei plus de, neti biso tokende plus de 22. Bekam bakende combien de personnes? Nayebi te, nga. Yo tie 2 3 4. Napesi exemple parce que namoni playback nde namonaka baartiste to barobino Mundibu, babina file. Namonaka ye azwa bamusicien na Paris, bacompagnie basala mpe baplayback. Namoni Deplique asalaki, aye asalaki, akendaki mpe na groupe. Deplique abetaki live. On parler sur le concert live, donc tu as mené beaucoup de gens. Ah, oyo Abekam omoni eza baplayback, hein? Plus. Yo obi namoni, nalobi oyo namoni playback na Paris. Mais moi j'avais joué à Paris le 8 octobre. Tobetaki na Paris. Preuve na ye na image na nga mpe na ye nango. Ah, soki bazwa ta botia yango, tobetaki na invité na biso Lobeso Tige Mpota oyo toinvité na Paris. Donc ça veut dire biso toza groupe. Na minute oyo eza na Paris groupe, eza orchestre. Eza te ke nake nga moko kaka na deux personnes, trois personnes mpo tosala playback na sens wana. Wana mpe eza mabe te, eza bien déjà, eza déjà ebandeli ya bien, ya da départ ya bien. Courage, soki omemi ata motu moko na poto, eza courage déjà, eza bien. Mais ngai nalobi na eloko moko eyelenga na motu, pardon, eloko moko eyelanga na motu nakoki ekokima ntango otangi nkombo ya Lobeso. Lelo namoni sur les réseaux sociaux, bon, après totia sur les réseaux sociaux te, mais namonaki intervention ya Celeo ntango bainformaki ye ke Bill Clinton aozala invité ya Fally na Yo Arena eke avali moto azweli ye visa. Loko ezalaki barumeur, mais Celeo abi akosepela te, pardon, bino fili azala ngulu ya Fally. Non, pardon, Bill Clinton azala ngulu ya Fally Ipupa. Ngulu ya Fally na ndeni? Naloba te ya Celeo, nayebi te so olandaki yango. Celeo alobi Bill Clinton aza ngulu ya Fally, pendant que bato bayebi ke il faut Fally abengisa Bill Clinton. Comme invité na ye. Yo sikoyo, ntango obengisaki, okendaki na Lobeso, est ce que azalaki ngulu na yo to azalaki ka invité na yo? Ngulu ali moto oyo. D'abord, moi, je fais pas le trafic là. Nasala trafic d'homme te. Ngulu eza trafic d'homme? Oui, ya trafic d'homme. Mais yo, un artiste, komomema bangulu susu, c'est ça, eza mabe ti. Bakokanga yo ti, eza risque. D'abord, biso Bacongolais tomiboma na biso pour rien. Nzambe alimbisa bandeko mosusu. Comment un artiste neti nga boye, musicien moko invité nga par exemple na Canada, toki ainvité nga, tokende Canada, parce que nga nakomi ngulu ne na ndeni? Non, Big Plutôt naza artiste. Soki bainvité pa Fally Ipupa, soki bainvité, c'est bien, nga. Oh, babi ezalaki nango mpe barumeur, mais ye en flamango. So eza mpe ya solo, nga namoni yango bien. Soki tomemaki Lobeso, eza ta ngulu te. Alobeso aza artiste musicien, aza invité na nga. Nga nazali, nabetaki concert le 20, le 29 na Grèce, le 29 septembre na Grèce, toyei kobeta le 8 na Paris. Donc azalaki invité ya baconcert na nga. Na baconcert tokobeta prochainement, tokobeta so na fin du mois awa na Paris, aza invité. Donc Lobeso aza artiste musicien oyo nga na choisisaki ke namema. Accompagné yo na baconcert? Non. Baproduction? Koaccompagne te. Namonaki nde tokobeta batourne na biso, nde tozosala, aza naza na invité moko. Ata tovandi na bureau, tochoisir, tovandi, baide, baproposition eyaki ebele ebele na te. Bon, baartiste to baza bango na kini awa, tokutana na biso, mais aza na artiste moko abinisa mpe, mais aza ta mosusu délaissé, aza ta mosusu négligé, bato baosanisi babosana ye. Omemaki ye gratuitement, atiaki ata rien? Non, mais nga aotya rien. Ndenge nga na mema bangulu te, aza artiste, aotya mbongo. Ndenge nga mema bangulu te, aza artiste, comprendre, aza artiste. Bon, par exemple, Lobeso pa koloba mpe: bon, ah, papa, nga naosomba billet, kasi nga moko napesi exemple. Bon, ya yo sikoyo ezalaki ndenge nini? Asombaki billet to? Tete, ngai na invitation kaka. J'ai un producteur, nga na tie artiste, na voté artiste oyo comme invité na nga, Lobeso Tige. Et puis producteur asali le reste? Producteur asali ndenge asali mpona bamusicien nyonso, mpona bato nyonso. Toke na ye, toza na ye na hotel kuna nde tozali na Grèce. Comment kosala choix ya moto oyo oyebi ke na minute wana ezala osimba te na papa na ye, ta mosusu Werrason? Ebandaki sur les réseaux sociaux, ezalaki déjà ke aza na Ye na vie na biso de la forêt simbaka te. Ben oui, baréclamation bana Maison Mère déjà babandaki koloba ke Lobeso aza aventurier, tout ça, fanatique ya ba E Werrason déjà, makambo Lobeso alobaki, Werrason azwaki yango déjà mabe ke bakanga ye. Alobaka nini? Vincent efo afungola ye, bakanga ye tututututu. Ngai mpena. Parce que yo bangaki te vent wana? Ngai naza na rapport mpena na mambo wana te. Ngai nabeta na ngai na Maison Mère te, nabeta mpe na mpe ancien collègue ya Lobeso te ke tobetaka na ye. Omoni, nabeta mpa vie na biso de la forêt te, naa na lien kuna te, et puis rancune te. Ngai naosala carrière na ngai tant que jeune. Comment ngai naosala carrière na ngai, na calcule so nalingi na namema nondi par exemple aya kocouvrir événement na nga par exemple na Uganda to na Zambie. Soki sikoyo nondi alekaka na chaîne moko boye kuna, makambo na bino, ngai nayebi yango te. Alo ngai, est ce ozo comprendre te? Eza na rapport nini? Te, rapport eza kaka ata mosusu mbiaka ti koko Vensone. Parce que Vensone akolinga moto asouffrir te. Mwana moko abeta mpa na ye, je pense pas. Vensone aza moto ya mabe te, akolingaka moninga mwana moko abeta mpa na ye, vine ebeba. Non, nabebi te ke ngai nabongisi fi Lobeso. Non, je dis pas ça. Ngai nabi par rapport à opportunité. Omoni, eza kofungola motema. Omoni, okozala na million, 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 ozwi mpe visa te. Ezali Nzambe asalaka à travers motu. Toyedane, tosalisana. Aujourd'hui, moi, je suis au de passage. Quand tu m'as appelé pour passer ici à l'émission, à votre émission, c'est Dieu qui t'a inspiré à travers ntango mosusu petit na ngai sai, petit sai wana. Oui, omoni, mais tozalaka, tosolama, opense na ngai, toyebi mpe te ke naza na kini. Omona, donc Dieu moto asalaka. Donc soki navandi ya na plateau, c'est Dieu. Soki Lobese tozalaki nde tosala nde bavoyage tosala, c'est Dieu qui a voulu ça, c'est pas moi, c'est pas bambongo ya bato to mpe nene te te. Bambongo eza nango, mais okozwa mpe visa te na bamillion na. Omoni, likolo toloba bongo, okozala na bamillion mais ozwa visa te. Okozwa mpe na succès, succès, succès neti Michael Jackson na Congo, mais ozwi mpe visa te. Moni, soki biso tozwa yango, c'est parce que Nzambe alingi bongo. Yango toloba mikolo tokeba poto trop, tolemba bapoto, pas pour défier les gens. Groupe tu oye, ozongi na groupe? Non, nazongi na bango te. Par rapport naye kaka quelques jours, na ye par rapport à tobimisi générique Mbote, tobandi promotion nango. Ntango ebimaki, tobetaki yango afa tokee Paris. Ntango tokomi na Paris, eza parmi bacritique ya bacollègue na baconfrère no bajournaliste banda osala nga ke non, Miyaki ozotika vide trop, faut ozala de temps en temps na Kine. Najaki bon, nazonga rapide mpo na booster générique na ngai oyo ebimi mbote. Yango nayaki rapide, et puis nazalaki na mwa contrat moko privé ya signé mpe kote oyo sikoyo naye nasali yango, mpe sikoyo nazoprépare mpona rejoindre bango susu. Omema mpe bato mosusu bazalaki awa. Mais wana eza basurprise mingi. Tosala makambo bato bayebaka te, tosala makambo oyo ezalaka bato bazalaka surtout oh, ndeni asali likambo yango, bato bamona biso mystique. Secret eza nini? Nzela yango, c'est comme si bato ebele bakokende wana. Banani bakei? Nzela onde oyo. Groupe asuka namoni ezaka ngai te, tokende te, groupe tokei 22 personnes, biso kaka. Non, bekama oyo tokende na groupe wana te. Ah ouais, babeti concert wapi? Na Grèce? Grèce. Ah ouais? Paris, Allemagne, yo moni yango te? Ah ouais, félicitations. So babeti, non, namoni te. Ngai nalaka na mwa problème mpe ya na solo abi natala biloko ya bato te wana nakosi, mais So omoni nde olobaka komoni, so omoni te. So namoni nasalaka nasala nafuinaka te. Neti ya Bekam omoni te? Donc j'ai pas vu. Namoni nga batindeli nga playback moko ya Bokuta Pongo, tellement Bokuta Pongo toza na ye baami na banini to atindeli nga baextrait ya ba playback. Namonaki asalaki, aza artiste, azala mpa na ngai ti fo napesi mpe babénédiction. Eloko azolinga yango te, natunaki, alobi makambo wana ayebi yango te. Yo obete mpa na yo ndenge nini? Ah bon, moni biso bamusicien, soki olati mwa bamoskino na boye neti nga, nakomomonaka mama nakona kokosaka bato, nakoma lobaka ba n'importe quoi. Bamoni conscience ya moto, bakosaka yango te. Na histoire, les gens bayebi. Omoni nga Chouchou Miyaki, nasalaka bamusike wana te, bajeune frère wana baosala moi musique wana ya omoni baokanga babénédiction na bango. Omoni ngai nabeta musique pa Didier Lacoste. Mais Didier Lacoste, il fit mon collègue chez Adolphe Dominguez, Wenge Tonia Tonia, mais akoma ye patron na nga, c'est mon vieux. Napesi ye mpe babon week-end mpasa ali jeune frère. Ntango moto ozolinga owanga bino fo boza bajournaliste, okotika obeti Opération Likofi, obeti banzembo ya badra, banzembo premier album na ngai, obeti omona ye asala 5 vocal, aza na baclip te. So soki nazwi baimage wana, botieli yango, oloba noni na plateau moi. Prochainement so obengi ye, ya na mpe siko secret, prochainement so obengi ye, ozwi kaka bavocal to asala na album na ngai liboso ntango azali na orchestre. Moni ngai nafutela ye transport, ya futelanga te. Transport ya ndeni? Nde tofutelaka bamusicien ti musicien répétition esili, concert, ofuti bango prime na bango ndenge mona ye. Mais ye asalango mpa nanga te. Ça veut dire oza jeune oyo na encadraki, courage mosusu oza nango, oyebi ke grand frère wana apesanga esprit mpo namona ndenge abanda kobunda série wana ba 2012 13, alouaka mpe instrument bamambo baosala lelo. Moi, j'avais déjà fait, nasalango déjà ba 10 ans passé. Omoni sikoyo to efasaka histoire te, histoire non change. Mais surtout histoire eza na baarchive. Pourquoi olingi ka lelo orapele? Yo tolobi, yo. Te, obike nga te, nalobi makambo. Te, napesi, nalobi ke ntango yo olingi omartele nga na bi non, bonne chance na ye. Namonaki mpe video na ye batindeli nga ntango asali playback, babisi nga amemaki deux personnes à Paris, basali na bango playback. C'est bien, nga namona déjà bien, eza déjà ebandeli ya bien, parce que eza baartiste mosusu na bamemata ata motu moko te. Oyebi. Tu vois? Na chance te. Namoni yango déjà bien. Biso toyebi ke Bekam amemaki orchestre, yo tie deux personnes ndenge? Naesala émission mpona. Te, en tout cas naotuna kaka ti. Nabi soki okei na orchestre na Poto, omoni ngai Chouchou Miyake na juin nakendaka na bato mokie, 8 personnes apamba, tozalaki incapable ya kobeta na juin kaka le 28 juin. Tozalaki incapable ya kobeta concert. Maintenant là, j'ai amené 22 personnes, yango tobeti na Grèce, tobeti na Paris, concert live. Preuve, image yango oyo boza nango abotya. Ça veut dire tobeti guitare, eh, ngbangangangba, drummer parti badrum, eh, Shadrack na solo, eh, naotangelo bamusicien sikoyo na Christian Bass, eh, bazisa nanga, napesi mbote Boyika japonais koto Bouton Puma solo, Freddy Cigar petit na ngai ya fidèle de fidèle, petit na ngai Palin, et puis na babiro Patrick Maunda président, moni bavelenge makusa, bababison kabe. Namoni biso toke na babiro, toke orchestre au grand complet, toza na producteur na biso Robinson Mulenda. Omoni nde tokei bongo. Donc ça veut dire toza au grand complet, toke tobeti mpe concert ya teke. Nake kosala showcase oyo nasalaka déjà na Paris, je peux amener deux personnes, tosala mpe showcase, c'est la même chose, ya mpe kaka bien, eza mabe te. Kozwa yo, nabike ngai naza artiste oyo. Namemi bamusicien, tobeti concert live na Grèce, preuve baimage eyali. Et puis toinvité mpe susu na artiste mosusu abetaka mpa na biso te, ndenge par exemple Fally mpo basali tomoni e pardon, nani qui a fait ça, ndenge toyoki invité soki bile. Bill Clinton et puis Mignon Abraham. Eh, bon, c'est ça, asali bien, faut to se soutenir. Donc biso sikoyo towana badégâts mambo wana, yo kobetelanga badégâts mambo te ya bana oyo ta mosusu nga napesa bango mpe courage na idéologie. Omoni série wana elaki jeune okobeta so olongo na orchestre, oke na orchestre oyo, mais nga nalaki moto babetelanga mpe yoka kolela bana te, bafulanga te, mais j'avais du courage, nangi na courage nabi te, fo nasala makambo na bandi osala album wana. Bajeune baobeta na baorchestre, bato bajeune mosusu baa na bandako na bapalin, babeta musique ya quartier, torecrute bango, baokamwanga bato babengaka neti na bandi liboma. Nalaka te mpo na poto te, nazalaka nakenda. Mais après wana mpe otikala ozonga te, ti lelo ozaka yo moko. Nakendaka bangola déjà na ntongo, basali batourne na bangola plusieurs fois, nabeti batourne, nabeta batourne na baAfrique du Sud. Lelo naloba te, excuse nga, lelo naloba parce que yo otumboli mpo obi jeune frère. Oh, ngani ignoré. Natumboli. Jeune frère soki ignoré, jeune frère soki ignoré, yoka, jeune frère nanga soki ignoré, aza na petit na ngai ya tiango ya mabele, soki ignoré, mokili eyebi. Moi, je suis pas jaloux. Bato soki bakomona nga, ta mosusu bamona aloba boye lelo parce que ça fait mal. Je suis pas jaloux, yango baefasaka histoire te. Omoi surtout nde balobaka les Ntango mosusu mpe yo mpo ozwaka oyebisi ye omona mare yana etokumbela masolo mozano mpe musicien na nga te, yango mpe ntango mosusu aza na baréticente wana, aokamwa mpe yo olobi ke ya musicien na ye. Nalobi est-ce nga nakosala bajeune ndenge wana wana? Académie ya moto esala yango te. So preuve nango, omona album yango wana, Opération Likofi, bato bayebi ba nga na nga elongolaka malili eyeyeye, nga na nga papito mbala lelo ekonoka. Siko banzembo wana tutututu, album wana ya nani? Chouchou Miyake te. Album wana ya nani? Chouchou Miyake aki ye moko te. Na banani? Basali baona kotanga te, bakóma baignora trop bajeune. Sikoyo eza parcours, okebi kosala mpe parcours na yo, c'est bon. Nga nabeta musique pa Desi Mbwese, fo na ignorant lelo. Oyebi ke nga nayeba na Lola Mwana, nabeta pa Lola Mwana digital na 2003 na Braza. Bana Braza bayebi yango. Toyemba album ya liboso na vie na nga 2002 comme ça, 2003, toyemba nzembo affaire ya Sylvie, bato bayebi nzembo wana, série wana na Brazzaville. Tosala un an. Eza parcours na nga, ocomprendre? Eza parcours na nga. Vie wana alakisaka nde bayemba na studio. Lola Mwana wana digital, napesi ye mbote na Dallas. Donc c'est la même chose, le jeune frère domema bango na studio, yaka boyemba, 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 boyemba. Olakisa mpe na oyemba. Non, so nabi aya faux chanteur wana, nakosi, ayaka déjà, ayembaka na ye. Mais moi badirective kaka na studio ke Mais oui, parce que par rapport ya expérience oyo oza nango. Eza album nanga, orchestre nanga. Omoni yo yemba, ayemba, preuve omonaka nga na oyemba, ya osala bavocal yango. Ntango moto azoignore, bobiselaki bavocal ti nga na koévite ayemba na album nanga, parce que il était qui? Il était connu où? Mpona nabenga jeune mo, fo nabenga jeune mo aza ta mosusu ndeti lelo nabengaka ta mosusu, nabengi bina file, parce que bina file aosala bapreuve ne, nabengi bina file ya tosala featuring, tosali featuring. Bo lelo kobenga Bekam te? Nakoki kobenga ye, nabengi te. Pourquoi? Il chante bien. Bapreuve déjà, c'est bon. Bakwa? Bapreuve déjà, c'est bon. Bapreuve ya nini? Ya makambo osala te. Non, nazomonika, namonaki kaka mongo ndenge asalaka, asala groupe. Omoni te asali ndenge asali groupe, naopesa chance oyo biso bapesa ye biso mpe na 2013. Ozolingaka ondima te mpo. Donc preuve yali ke preuve yali, preuve ezali. Ayembi bamama. Nayebi yango te. Preuve ezali boye, yoka nyonso bango babeta musique ya défi, bajeune akota na lokolo wana ti nga asala défi te. Bango bakota na lokolo na équipe, babenga nini, bakota na école oyo basala musique ya défi. Oyo musique ya défi oyo bajeune beye baosala, bakomi bapression moi mosusu esuccès esila, akomi kandakanda. Donc jeune mo bola lola omona bango te, omona moto akomi kanda, akomi méchant. Na ntango azalaki na succès, aosekaseka, aocuka bato, aoblesse bato, aovexe bato, mais ntango succès esili ye, akomi méchant. Voilà, merci. Zela nasisi eloko. Merci. Donc bango baosala musique ya défi, nga nasala musique oyo naza nanga kimia, naza posé, naza Merci. stable. Omoni stabilité, Chouchou Miyake, bato bayebike Chouchou Miyake wana grand chanteur mbila nde naza boye, sa complexe. Omoni musicien moko ata osala succès, nayesa ngo na bandako, soki baotala moi bino tu bajeune oyo bosalaka basuccès, soit disant basuccès, soki bokanisaka nga Miyake nazalaka na jalousie na bino, soki bokanisaka nga Miyake na complexaka bino, rien. Soki bokanisaka na enviaka bino, rien, parce que nga na Miyake, moi stabilité na nango na voix na nga, na kimiyake na nga, bino boza nango te, bino mpe boza na oyo ya bino. Moi, je suis comme ça, donc na envier te. Donc la vie, c'est comme ça. Donc bonne chance na jeune frère, bonne chance na baartiste et tout. Biso tokocontinue chemin mpe kaka bango mpe baosala kaka chemin oyo, baoleka kaka na se ya makolo na biso te. Faut biso tosala no makambo bato mosusu baye mpe basali. Omoni, napesi exemple ya Bangola ti. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Chouchou Miyake. Nana besoin tout ça l'émission Moulaï. Ah, ils ont appuyé puis retard. Polémique, le la première fois dans l'émission. Ah, d'accord. Voilà. Siko to retenir ni na passage na yo pe lelo. Ouais. Passage na nga lelo, Mbote Biz, Congo Biz, Congo Buzz. Congo Télévision. Buzz TV, émission Buzz Ndoule. Buzz Ndoule, nalingi ah pe bosala pe promotion na ngai. Ben oui, bato nayebi bato mbote, naza na animateur na ngai, je sais pas si koleka. Tande. Eza te bon problème te prochainement, mais samedi prochain, j'espère boyamba ye. Tobwaki générique mwa bien, mbote yango na ye, promotion nango, et puis nana mamosusu na kosala eza privé. Et puis na fin du mois tobanda tournée na biso vraiment bien, bafestival oyo tokosala na nord ya France kuna. Moni nga nazala nakoma kuna, ndenge nakoma kuna nazwa su visa te. Moni naza na mwa avantage ke nakoki elobi nasala su mwa concert yango. Moni nayaki nanga mpe rapide mpona promotion. Nayebi te, naza obligé te ka faut totambola biso to groupe na mouvement boye te. Bango baa na ndenge na bango, nga mpe na ndenge na ngai, mais baza libre. C'est mais fin du mois tobandi tournée na biso, bomona badate tokoaffiche. Et puis inchallah, prochain album nazomona tokobanda yango début année prochaine, début 2024. Tobanda yango na Paris. Naolinga tosala yango na Paris. Faut tosenga, nasenga visa bien, bapesa biso mpe ya ta molai mpo tokende sikoyo, tozwa temps tosala album sikoyo na baqualité ya Paris, tobimisa album moko ezala album moko historique. Merci. Non, napesi yango nkombo te, mais nabandi déjà kotravaille na bamaquette ya banzembo nde kaka tosinspiraka. Merci na yo Nondi, merci na bana Ngola tout. Je suis reconnaissant na Luanda, ville wana Ngola. Merci. Roi Berdi Saluta, mon premier Botard, hein? Ah ouais, donc Botard, le premier fils na ngai. Donc et puis Taimeles Joyce Chibwabwa Roi, Efra Frisia, Gwen Victoria, donc bana na ngai. Et puis napesi Trésor Dido Nzeza mbote. Et puis napesi vie na ngai Landry Bisidi Ndoya Mokonzi, Landry Bisidi Ndoya Mokonzi, honorable na biso ya Funa. Napesi félicitation et puis bon vent, bon boulot na papa na ngai, papa Edi Kapen, mon général Edi Kapen, wana père na ngai. Kim, est-ce que tokotelema mpe, hein? Ah ouais, na totelema mpe. Ah, totelema, bamona baplomb lati wana. Donc ah, Kim, tokotelema tosisa émission. Mais quand même baalbum mpe ya sika, oyoki yango ti baalbum ebimi bimi, oye toye mpe oyoki yango, oye toye mpe oyoki yango. Oye toye nini? Album ya Sele. Te, non, nayoki yango te. Ngai nayoka album nono ya bon, soki ati ndenge nayoka yango, album ya bien, album ya bachanteur. Lui, il est animateur. Nga nayoka biloko ya bachanteur mikolo. Ayembi mpe quand même. C'est le oui, akoma yemba, yemba nzembo ndenge moko abie boye, ebonzi bayembaka na Ferre Gola na lelango fort na Jésus de Nuance. Mais ya toro oyebi te. Nga nayaki te, na ozwa Owa mpe na besoin oyoka te, aza ne chanteur te. Te, na ngai biso olobi na nga baanimation. Soki eza bachant barumba, nga na Messi le rumbiste, je vais écouter ça eta Messi le rumbiste. Nayoki na album ya, nayoki Dynastie. Ok, Dynastie. Ouais, meilleur album nayokaki mpe. Formule 7. Formule 7 kuna nayoka yango. Donc na fanatique ya banzembo ebele. Donc c'est ça. Donc album niso ebimi nini lisusu? Album ebimi ebele, histoire ya Beka, ya artiste Patrick Beka. Non, nayoki yango te. Soki patindeli nga, nayoka yango. Détermination. Nde tolekaka mpe bango balobaka baflet, nayoka nango. Oyoka mpe na babafle. So ebeti nango wana, nayoka yango nde tovanda ye moko mpe na mwa nganda. Papa Chéri, balle de match, oyokaki? Nayoka yango ebimaka, surtout Zebuka. Naza fan nango fort, Zebuka. Nani susu? Ok, Détermination, Bina File. Oui, Bina File, nayokaki quelques titres na ye mpe nayokaki quelques titres na ye. Album eza bien. Ouais, asala kaka promotion booster. Nani susu? Merci beaucoup. Ekomisinga te maître musique ya Congo. D'accord, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs. Oyo aleki mwasi aza te, natali nyonso na mokili, oyo aleki mwasi aza te, bashera Brazzaville. Je souhaite joyeux anniversaire à Deborah Tumba, maman na Jessie. Ça, c'est de la part de ma réalisatrice Kim Mukendi. Deborah Kim Tumba. Mukendi, hein? Hein, réalisatrice. Ouais, bon Yem week-end. ta clip na yo Ah, awa. Deborah Tumba, maman na Jessie. Je dis un grand merci na bandeko surtout au Balandi, Bez Ndoule, en tout cas, Tokutani prochainement. Et puis biso les vrais de Chouchou Miyake lelo, les chouchous tokutana tout à l'heure wana bali ba ya droit, ba sage tout ya mouvement nanga. Et Tokutana puis, bango. Babi Mwanda. Babi Mwanda na Ya pesi Babi vote. Mwanda, namoni azotala nga. Donc, tokutana abeleli lelo ngai, tokutana na donc, 15h na ba vrai tout ya Chouchou Miyake na 15h awa na mboka sika na Kasavubu wana. L'ambassadeur des jeunes congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6 4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune de Ngaliema, à Kinshasa. En croire Ado Yuhe, ambassadeur de la jeunesse congolaise, l'objectif est d'apporter une solution rapide liée à la création d'un espace d'échange entièrement consacré à la cause de tous les jeunes Congolais d'ici et d'ailleurs. L'ambassade de la jeunesse congolaise vous concerne tous. N'hésitez pas. Vous devez comprendre que ce qui nous réunit nous rend plus forts. Et nous allons avancer toujours avec la paix et surtout l'unité nationale. Voilà pourquoi j'invite toute la jeunesse congolaise à se joindre à nous pour collaborer ensemble. Moi, je joue juste ce rôle de médiateur et le rôle d'avocat. Je serai là pour vous et je me donnerai corps et âme juste pour vos préoccupations et vos problèmes. On sera là. L'avenir de la République démocratique du Congo promet meilleur et cet avenir est beau. Et nous allons construire tous ensemble l'histoire de ce beau pays, la République démocratique du Congo. D'après les invités, l'inauguration de ces bâtiments se veut être la concrétisation de la volonté du chef de l'État, Félix Tshisekedi, dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise. Et je déclare donc en ce jour inaugurer ces bâtiments qui est dédié à la jeunesse et j'invite toute la jeunesse congolaise à fréquenter cet endroit parce que nous mettrons à la disposition de ces lieux toutes les informations et toutes les opportunités pour la jeunesse, mais également que nous tous puissions travailler à côté de nos autorités militaires et sécuritaires sur la question de la paix pour notre pays. Projet, ne restez pas ces jeunes-là qui est en train de murmurer, de pleurnicher à tout moment. Essayez un peu de penser à quelque chose à faire et puis voir l'ambassadeur. C'est l'ambassadeur qui vous fera la voix pour voir le ministre qui peut peut-être concrétiser votre projet. Mais c'est un plaisir, c'est une fierté aujourd'hui d'avoir ces très beaux cadres qui désormais pourra recevoir des doléances, recevoir quelques problèmes que nous avons, nous jeunes. Donc je dirais coup de chapeau. Depuis sa nomination au rang d'ambassadeur de la jeunesse pour la paix en RDC, ce digne fils du pays se démène grâce à l'action coordonnée du ministère de la Jeunesse à faire les lobbying et plaidoyer pour l'épanouissement de la jeunesse et son implication dans les processus de prise de décision dans les institutions étatiques.